O papa Simon alongi na ye, eh, alongi na ye. O papa Simon alongi na ye, eh, alongi na ye. Wana biso nyonso tala, eh. Nga mbala liboso bamemi nga na ye wana na centre, navwandi sikoyo centre ya Kamba. Papa Simo avwandi boye ye moko. Papa Simo Kiangani, ngai naza koya na moninga ndenge amemaki nga, atali boye papa Simo alongi na watuta ki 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 wana so finga papa Simo. Sikoyo yeyo avandi liboso awa, nga na yi na yi boye. Papa Simo yeyo nabandi mbala moko koyimba centre ningani finga na yo, eh, tonga na yo, eh, papa azali Nzambe, papa azali ki ki ki. Ya ya kota nango. Hein? Eh, yo aussi. Mwa moke kaka. Eh, mwana nakoli, eh. Tala mona papa, nakuta yo nga moko tata na yo. Hein? Mondele. Ça, c'est la petite sœur ya madame, hein? Ah. Papa. Boni Kamba, il est bien kuna. Ah papa. Oyo moko na Nga mpe j'espère na vacances Oza bongo mpesana. J'espère nga mpe na vacances ko tokende, tozokende mpe Kamba. Nani a sollicité nga, je ne sais pas, lui il n'est pas kimbanguiste, mais abi nanga keka tokende Kamba. Nani? C'est le directeur oyo ya Congo Ski. Bazolela ngai na Patrick, nazo comprendre, tokende Kamba. Naza koya na nzela. Maman, bref, tu m'as appelé. Bino vraiment, je n'arrive pas à vous comprendre. Papa, vous êtes assez grand. Hein, makambo mosusu, c'est pas ezara poussant. Tu mets maman mal à l'aise. Celui thermos, c'est pas c'est ça qui doit causer la guerre ici na ndako. Papa. Nandimi maintenant, moi nazwi thermos oyo ndako na ngai, yango na ye nango comme ça, maman aussi. Ngai naza mobali, oyoki? Mobali alakisaka azali mobali, abotami mobali, akokufa mobali. Mobali faut kolingaka te ke mobalisité na yo, faut moto azwaka yango pambapamba. Yo mpe. Kanga nwa, kanga nwa. Okokangisana nango manga, yo mobali olalalalala, yo mobali. Nalala, kasi yo namusanga. Nakolamusa joba mokongo. Bongo mongalo, omonaka mongalo eza eloko, mongalo eza ndenge moko na makaku, kolala na nzete, kosote sote, kotia kokanga boye neti kikwanga nzala. Maman, vas-y d'abord à la maison. C'est ce que mon rapport. Et on a une. C'est chaque fois, vous, je n'ai même pas. Chaque fois, beaucoup. Non, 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 c'est pas comme ça. Je veux pas manger. Okami ngamo puti. Soki tokoki koyeba, papa Henri, na monde ya théâtre, surtout na monde ya média, asali déjà combien d'années? Bon, na théâtre en général, on a vraiment une idée parce que ça fait beaucoup des années. Mais la télé, ça fait plus ou moins 14 ans. Bientôt, c'est de côté 2015, na côté 15 ans la télé. Donc, on a mbiaka. Merci vraiment, papa Henri. Nde bolandi, bafidèle internet, bafidèle téléspectateur, nde bolandi, j'espère que vous comprendre que papa Henri vraiment aza mbiaka na kati ya monde vraiment ya théâtre. Mais papa Henri, tolingi tosala mpe mwa mokie, opesa biso nanu badéfinition ou soit baexplication par rapport ya baterme oyo toyokaka boutilisaka na kati ya théâtre, parce que toyokaka bascénario, toyokaka mise en scène, toyokaka scène, toyokaka mpe makambo ebele oyo bino bolobaka na kati wana. Quand est ce que moto akoki kolobaki no nazosala scénario, to scénario mpona yo moko eza nini, mise en scène eza nini? Ah, bon, merci beaucoup. Scénario ezali, dans le sens le plus limitatif du mot, ezali un ensemble ya bafeuille, hein? Bafeuille oyo bosaleli, dans l'ensemble ya bafeuille écrit d'après lequel le film a été tourné. Donc après avoir kotourné babiloko na bino, ba ndenge boarrangeaki histoire, papier, bapapier bokomelaki yango wana nde bobongisaki, c'est ça qu'on appelle scénario. Tosali scénario ya eloko tel, boye boye boye, ya film boye, ndenge tournamaki, parce que soki boyi bosala montage to arrange babiloko mosusu, tozonga na scénario wana pour que toluka to arrange yango na sens wana. Mise en scène eza na sens nini? Mise en scène eza du genre ke ndenge to totournaka. Des fois que tozo préparer eloko moko. Parce que toza na vie réelle na vie, bon, na art tolobaka tosalaka imitation de la vie actuelle. Donc tozozwa eloko moko ezalaki ekoki kozala te, mais biso tokomisi yango ke réalité. Bozwi ke comme exemple, tomona yango des fois na bafilm ya Jackie Chan. Jackie asalaka bamise en scène, eloko moko boye asalaki action moko, na action réelle ezalaki raté, mais na réalité ya film bomoni ke asali action wana eréussir. Bacomprendre? Donc basali mise en scène, babricole eloko moko, bakomisa yango réalité. C'est ça qu'on appelle mise en scène. Eloko ezalaki te, mais bokomisi yango réalité. Déjà ke tomona lelo artiste akocréer mwa, akosala sobriquet moko boye, mais ezwi bato, ekangi bato, lelo bato tout bakomi oparler sur yango. Na sens wana tokobenga yango mpe mise en scène. Tokosala mpe histoire moko, eza histoire moko imaginaire, mais biso okomisi yango réalité. Eza mpe parmi babiloko tokobengaka mise en scène. Mais tant tozwaka temps ke topréparé, ndeti nga aza na idée na ngai, ah, tosala idée mise en scène ya film ya Papa Henri, tozopréparé pour ke tobimisela yango bato. Na sens wana peut-être. Maintenant, soki tolingi toyeba définition ya scène yango moko, scène eza nini? Bon, scène eza juste emplacement ndenge torépétaka. Donc des fois nde tomonaka toye, tobongisi emplacement boye, toza sur scène, parce que biso totravailler, bato bavandi baotala biso. C'est ça qu'on appelle scène. Toza sur scène, bato bavandi baotala biso. Soit nde tosalaka baspectacle moko nde tobengaka théâtre. Quand on dit théâtre, eza ba eloko ezoleka sur place, baacteur na public na bango. Donc public evandi, baotala baartiste oyo baza sur scène, parce que biso nde tozosala quelque chose mpona bango. Na sens wana. Et maintenant, quelle différence faites-vous entre télé dramatique na série? Parce que tout le monde a dit ah, biso eza série, ba misusu oyo biso eza télé dramatique, misusu pe oyo biso eza groupe théâtral. Maintenant, ba différence wana pour que moto ayeba oyo eza groupe théâtral, oyo eza série, oyo eza télé dramatique. Bino tant que boza bato boza na kati ya monde wana, mpona yo différence nini okoki kopesa na série télévisée? Différence nini okoki kopesa na télé dramatique? Différence nini okoki, po théâtre déjà toyokaka explication nango, mais différence nini okoki kopesa na télé dramatique na série télévisée? Mais dans le vrai sens du mot, quand on dit télé dramatique, c'est ça qui biso tosalaka, eza télé dramatique. Tokobenga yango théâtre te, parce que lelo théâtre est dominant. Bamosusu babengaka maboke, ah, maboke ebandi, mais bato babosanaka maboke ezalaki un acteur aussi oyo amarkaki temps na ye. Yango sikoyo edominaki, ekomaki bato komobenga oyo maboke ebandi. Donc il faut ndeka ntanso bango olobaki o théâtre ya Papa Henri ebandi, théâtre ya Oxygène ebandi. Na sens wana. Mais oyo biso tosalaka eméritaka kobengama art dramatique, parce que toza baartiste, mais todramatisaka quelque chose. On comprendre? C'est ça qu'on appelle art dramatique. Tolukaka mwa badrame ezala na kati ya babiloko na biso tosalaka, parce que so drame ezangi, théâtre na biso ezala vraiment kitoko te. Il faut ke badrame ezala. Mais série télévisée, ndenge tolekisaka ba bafilm na télé wana, parce que bato bazozwa yango ba ba épisode par épisode, batali ndambu lelo, baotala ndambu semaine prochaine. C'est ça qu'on appelle série télévisée, parce que baozela yango. Voilà, napesi déjà un grand merci na cadre oyo kitoko, cadre vraiment bayambi biso, babengi wana nkombo ya Délicate. Yango ozongi vraiment na Kinsuka, juste 5 minutes avant okoma pompage. Oza déjà outi magasin, oyo okiti na pharmacie, okuta mpena site moko ya kitoko eza wana, Délicate. Oyo eza mpena site bapesi biso pour que tosala na tosala émission na biso awa. Napesi un grand merci na ingénieur oyo vraiment apesi biso mpe site oyo, manager na bango oyo babengi na nkombo ya Papa. Papa Confiance. En tout cas, un grand merci na bango. Biwa oyo bozolanda biso, j'espère que numéro eza affiché. Bobenga, bo soit bokomi ba SMS par rapport à ba préoccupation na bino, toko répondre bino to pe bokozwa invité na bino bokosolola na ye, ako répondre pe na ba question na bino. Papa Henri, lelo oyo tokomi komona ba groupe ekomi kobotama ebele. Yo tant que oza artiste, yebisa biso pourquoi ba groupe ekomi kobotama ebele bongo? Et est-ce que eza po mutu na mutu alingi akoma president na ndenge na ye to pe eloko ya kosala eza nango te nde tokomi omona ba groupe ekomi nango ebele parce que chaque jour dans nos tele okozape bokuti yango na ba chaîne na biso kutu okozape okuti yango. Dis-nous un peu. Ba groupe ekomi ebele pourquoi? Parce que controle eza te. Soki tozalaki controle nde ba groupe esalama salama te ke ndenge tomona lelo ba mama basala commerce mutu to aloki ke azala na cabine na coin mutu to aluka ateka nguba mutu to alinga atambusa maki te parce que toza controle te. C'est pour ça que mutu to so avanda amoni kaka a permettre te ye pa ke asala eloko na ye. C'est bien bon kosala groupe mais faut pe koyeba ba ba norme ya eloko oyo osala, koyeba ke naosala eloko oyo pourquoi, naza nani mpo nini naosala yango, parce que ba mosusu bavandaka avandi na ye amoni eloko akosala eza te asuki na ye amoni théâtre eza place eza ta mosusu lokola refuge moko boye ayaki ayaka komibomba non, théâtre esenga moto faut oyeba ba norme nango. So oyebi te osala yango ndeni yo omoni ke soki ekoma ntango mosusu ovandi na tele boye otala babilo mosusu ovandi oyoki na motema mpasi na kanda. Ngai nayebisa baninga ngai atali ngai abi eh papa TV na ngai nasomba na mpasi vraiment botyela yango eloko ya boye malamu bochange mpo to nasomba TV na bango bacontribue eloko te. Mais lelo mpe tokoki omona mpe papa Henri mpe aye mpe afongoli oyo aye mpe groupe. Bien sûr, na fongola eza problème te mais faut ezala ezala na temps oyo eko permettre ke na fongola yango. Nasala yango mpe kaka par sentiment te mpo namoni ke eh, Kingandi asali groupe après nga mpe naluka ke nasala groupe. Non. Faut ezala na ntina te motu to asala eloko na ye na bit. Ya loka ntango totangaka lelo oluka ke otanga pour ke lobi nazala nani. Na sens wana. Voilà, en tout cas, vraiment un grand merci na papa Henri na ba réponse na oyo ozoyanela biso en tout cas ezosala biso bien. Maintenant aussi plateau qui est côté ya régie ba balancer biso vraiment élément mokie tolanda comment est-ce que papa Henri aprestera sur scène olanda ye na kati ya ba pièce na ye oyo asalaka nde tokutani na bino pour que to continuer émission. C'est parti. Allô? Gabin Manesi Mbundu. Eh. Te, nalobi boye eh. Zila, nalobi boye tala. Nasululaki na Majeli Diakesi. Ye nayebisi ye Majeli alobaki boye. Biso nyonso fo tokende kosolelela na Kimbanseke. Fo tovandisa epa na ye tolobi oyo ta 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 makambo abaniselaka te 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 moins. Eloko eza kaka ya mokie fo kosolisa bana eh. Eh? Ok. Ah. Ça va. Ye nani nalobaki? Eh. Ça va. Ngai nabimi te lelo navandi na ndako. Mokolo wana toke tovandi mokolo mobimba. Mbongo yango mpe toza kozwa malonga te kaka moi. Baza kovandisa bato na moi. Nani abiani? Ok. Yo soki naza kosolola olingaka kaka koyiba mpo na nini? Si okoli kaka bazuwa ezanga ndela. Biso na bangala tokolaka te tata. Mwana ngai nasololi na ye abi atinaki million mibale. Yo koyebisa ngai million moko ndenge nini tata? Tokoli, tokoli deja. Million mibale nde ntalo kwa? Ngai na ye million mibale dollar. Million mibale nde ntalo kwa? 200 dollars? Dollar. Eh. Omoni makambo ngai nasilikaka. Oh. Omoni makambo ngai nasilikaka. Makambo nini osilika? Atindi Makambo ngo. ngai nasilika. Olingi Ozangi nakatela combien? bilamba Ozangi sikoyo combien? omona nga. Ozangi Opesaki combien? nga kaka mokama moko soki 100 dollars. Tala. Zonga, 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 Ah, moto. mama. Zonga, pesa ngai mongo. Bimisa mongo. Atindi 200. Bimisa mongo. Ah. Bimisa mongo. Yango likambo nini ngai na Ozwaki 100 wana ozwaki te? Bongo Na nini na sa? Mbongo mosusu ekei wapi? Yebisaka mpasi mongo. Bongo na koyiba mbongo mosusu ekei wapi? Naza koya na nzela nakomi na ndako natia loboko boye naza komona kaka 100 dollars 100 mosusu namoni te nakoyiba soki ekei wapi? Okomi kokosa ngai e nyako mabele boma na Yango mwana mulubaka tout le temps. Potaka yo potaka yo potaka opoteli. Opotemi nini? Bino bakongo. Opotemi na yo moko. Fai na bala na nga ata mongala nakenda kobanga mpe kobala mokongo mpenza nde komona. Mongala ke kobala mongala mongala oyo bakanza moto longanga nyokula naza kobebisa mbongo na ndeko ya bakanza. Mwasi ya mongo aleki taba na elengi. Mwasi ya mongo. Mobali ya mokongo aleki ndunda na elengi ndunda oyo eli popi. Kanuna nuna eyini eloko mosusu. Ata koloba nuna, balobaka ndunda. Nuna taba bayi kolia yango na bakoni minene. Pesa ngai ne mongo tika kopana te. Pesa Ah, longwana nkuna kuya kubeta pamba na pesa tungu. ngo kobeta ngai malamu combien? Tala. Eh, ah, eh. Pesa ngai nabenga, pesa ngai Ofa telefone. mama ye mpelo Nabenga kubula. Suzanne. Tika. Mona. Pesa, pesa mu. Ozokolinga kaka basimbo na miso ya lupango. Voilà, j'espère que vous Kolanda, comment est-ce que Papa Henri a prestera sur scène. J'espère que c'est pas ici nyonso et c'est pas ici vieux nanga Simplice Mwanza balobi vraiment vie ou à côté masolo ya petite sœur la Dia Mousquet à côté masolo nanga vraiment lui petite sœur Kende biso tozaka wana pour nous soutenir yo. Na pesi un grand merci na cadre oyo pena ya kitoko toza bongo na délicate babi cadre moko oyo ezwami na kati ya Kintsuka oyo epesi biso place pena po tosala. En tout cas biso tokopesa bango kaka merci parce que bapesi biso opportunité wana. Napesi un grand merci na Samuel Bongilo aza vraiment nsima ya caméra. En tout cas Samuel namoni mosala esalama kitoko makasi. Papa Henri touti kolanda yo sur scène, yo ntango ozwaka bongo osesantaka ndeni? Est ce que egénaka yo to mpe otrouvaka nango normal mpe eza boulot na yo to ndeni? Sur ça eza likabo Nzambe apesa ngai parce que lelo en dehors ya théâtre eza makambo ebele mpe tokosalela bato na TV to na société, mais Nkolo ayebi le pourquoi alukaki nazala péché côté ya art dramatique. Na trouve yango normal et puis ntango na mitalaka, en tout cas esalaka nga bien, naokaka goût et puis nazala fanatique ya Papa Henri wana parce que ebele ti nga ntango nazokola nayebaka ke soki kozala star, nakozala star na bale parce que grand joueur nga biso bale te ntango so nabima na musique, mais nabima na bale te, nabima na musique te, théâtre eyiba ngai. Bon, Nzambe aza makambo. Ntango so mpe na bala ngo mpe olinga ozala mo matili mpe ntango so likemba naliaka nde ntango so naolia lelo na théâtre te, musique ngo mpe olinga ozala mpe mona mpe lelo ntango so mwa mpe ntango soki si balekisanga kote moko boye, mais na théâtre donc ngai oyo na bino tozokende kaka, donc esalaka nga vraiment bien. Mais est-ce que tokoki oyeba idole ya Papa Henri ezalaka nani? Mpo toyebi motu nyonso ntongo asepelaka na eloko ezalaka mpe na motu moko apesaka ye sentiment wana. Yo idole no eza nani? Ngai baidole na nga na théâtre ya liboso eza Kokodia Nzombo. Kokodia Nzombo lo aza na poto. Et puis ya mibale, que son âme repose en paix, nalelaka ye fort, nazwaka temps mpe na travailla ne mwa mingi série wana nanu tobandi tele te, azaka na Nouvelle Oyenge, Papa Numero eh, bonga bonga akufa, anovanda na Njili na quartier 13. Donc nga baidole na nga bango wana, nalingi ye bango fort. Donc so baotravaille nazoka ton na bango nde baojoue, en tout cas ezosala nga vraiment bien. Donc lelo ntango namonaka ke navanda bato babeta maboko basepelaka na nga, donc c'est que nazwaka vraiment temps ya koluka kotala bango bien. Mais Papa Henri, yebisa biso, yo na groupe classe ozali na Agora, oza koassumer responsabilité nini na kati ya Agora? Na groupe Agora naza un chef de répétition et puis nazali chargé ya finance na kati ya groupe. Mais bayebi makambo ya mbongo nde yango ekabolaka bato. Bon, bango bato balobi bayebi e biso toza na biso toyebi ke tovanda na biso kimia, tozo évolue. Eloko ekabolaka bato parce que soki boza na transparence te, mais soki transparence eza nango et puis bozwaka temps ya kosala table rase de fois, s'il y a un problème boko évolue très bien dans ce sens là. Mais na bino kuna na groupe Agora, c'est comme si transparence eza te parce que toyebi bandeko bokendaka na bango baza lisusu te, soit disant ke makambo ya mbongo kandi esala eboka bwana ekomi ti même na niveau ya kobwaka na bambaso. Babwakela moto mbasu na kote biso tozalaki? Tolanda ntina baécran, babwakela bato mbasu. Motu mpena aleki alobi ke motu mpena oyo botiaki comme leader abwakeli mbasu. L'oxygène moto abwakela moto mbasu? Ah, nayoki yango kaka lelo, nayebi te. Bon, en réalité, Agora, particularité na biso d'abord eza prieur. Toza vraiment na bonzambe makasi, yango esalaka ke boa na bino na bozwi ya grave te, mais kolala kolamuka tozo évoluer lokola baninga. Donc toza na kimia, kokabwana eza normal. Nde toza boye, moto na moto ayebi eloko oyo aoluka to aza nango mposa. Boko aza na mposa na ye, oxygène aza na mposa na ye, et puis nga aza na mposa na ngai. So nalamuki, namoni ke permettre nango te, nalaki baninga na ye so bango ke bon, ngai na change na ngai, naza na ngai cope moko boye, fona bandoteka na ngai babiloko moko boye na zambe etali ngai. Bango balala, balamuki, bamoni ke epermettre te mpona bango ke bazala na Agora. Seke Agora ezalaki ya bango te, baza kodéranger biso pour rien. Bon, esengi ke bakende, bakeyo, tosali groupe, bake, basali groupe yango, bazwaki combien de temps? Mosu atravers asu te, moko na aza soki de retour, soki wapi, bon, nayebi te. Sikoyo mais biso toza ke comme baartiste, biso wana toza lelo ti tolo totravaille Agora. Bato balandaka biso chaque lundi na couleur na 21h40 et puis mercredi bato batalaka biso na 6h. Donc bayebi ke baartiste wana baza na référence. Sikoyo bango, référence na bango eza nini? Mokolo bango bozwa bango boye, bazwa opportunité ya koleka lokola nga boye, bango bakopesa baargument to baraison nini balongola. Mais sur le plan ke obokela motu mbaso ya baclasse na biso te, nayebi makambo wana te. Mais est-ce que ntango badépart esalamaka na kati ya groupe, bino tant que bakondi, tant que bato bazogérer groupe, esalaka bino ndeni? Est ce que bozalaka na esengo ya koyamba badépart na groupe to bozalaka na mpasi na motema soki départ esalami? Bon, badépart yango tu mpe ezalaka ndenge moko te. Badépart mosusu, neti ngai nalobaka lelo, soki epermettre te ke tozala na continue koévolue na kati ya Agora, nazwa temps partage na baninga, nayebisa bango ke non, ngai mpena na préféré mie natika na nga bino, naochange na nga makambo na nga mosusu ya kosala. Nde départ ya bongo eodérange, mais ozala grave te. Départ mosusu ezaki bolamuki mwa mais attente likambo boye ya moke, moto aseki balona bando ya su te, navai na ngai so aza na raison, eodérange bino te. Sens wana, départ mosusu ezalaka edérangeaka, mais mosusu ezalaka nango normal. Ndenge vie na biso Félix Wazekwa aloba, abi moto mosusu bokaboni lokola balongoli osende na sens wana ya nango, mosusu ezalaka nango mpe bien, mais toencourage yango nde te. Tout comme lelo mpe tokoloba mpe papa Henri pasali groupe na ye, badépart ekómi osalama nango na groupe, aretrouve nango normal. Ozosala, oyeba osala mpenza baanalyse pourquoi kaka badépart, mpo tomona na biso osali mpe groupe, bozaka ensemble. Nde tomona bagroupe mosusu ti lelo mpe baévolue na bango, mais ntango bozokaba na badépart wana, yango mpe ozosala mpe bagroupe mpe botama ebele. Kasi wana alobi te, badépart wana sikoyo eza na baniveau par niveau. Badépart to ezalaka ndenge moko te, moto na moto aka na raison na ye. Neti biso neti tolongwa groupe Lisboy, toza na baargument oyo so otuni nga, nga aza na baargument na nga, Oxygène aza na baargument na ye, Boko aza na baargument na ye. Na sens wana, moto na moto ayebi raison na ye. Oyo ngai pa oyo peut-être permettre te ke nalongwa ya mpe nde tobotamaka na famille, bokobotama ntango so ata 10, mais bino tu bobima ndenge moko te. Moto mosusu abima na palais, bayokana te na père oyo père alingi ya oko kosala yango te, amoni neti baotia na kasho, ake na ye te, abima mpe sala mpe ke ti lelo mpe atikala nde mpe libanda, akomani mpe koévolue, esali mpe kelo bilo mpe bakoma oyokana bango, akoma mpe oyani na palais, aye pale fufu mare mpe akei, mais akomani daa libanda. Moto mosusu mpe avandi, alamuki na ntongo, ayesi papa: "Non papa, nga na s'organisaki, nazwi ndako na nga moko quelque part, et puis lobi ja na okite bino, na kozala te, nakoki evanda mpa na ngai." Eza normal na sens wana. Maintenant, si teke tozalaka tolamuki lelo na groupe yango, lelo départ, lobi départ, lobi départ, lobi départ, e groupe ekosila elaka te. Ndenge mosusu mpe esalama nango. Voilà, un grand merci à mon dipro, balobi Dido Makwema, babi dipro mpena ya bien, oyo apesi nga opportunité wana, ayesi nga Ladja Musket, sala vraiment émission oyo mpena soki esimbi, en tout cas esala mpe fierté na nga. En tout cas napesi un grand merci, napesi un grand merci nyonso boza branché mpona kolanda biso. Toza bongo na invité ya biso, papa Henri Carolis, baoyo bayebi ye bobika mibenga mobali ya lolendo. Papa Henri, toyeba mpe mwa mokie, pourquoi mobali ya lolendo? Seke ozala no orgueil, yango mo mignon te, napesaka nga nkombo wana. Non, nazalaka orgueilleux te. Nga so ovandi na entourage na ngai, bakoyebi so ke ce type là vraiment, c'est un gars à féliciter. Donc nayebi koévolue na bato, nayebi kozala na bato, nalingaka problème te, nalingaka baekiri te. Et puis babiloko oyo to esangisaka sangisaka bato na babuzoba, nga azalaka nango te. Mobali ya lolendo, pourquoi? À l'époque, ntango tosali fututu, pièce oyo tozalaka Parce que année académique yango ezobanda, inscription ezali na télécommunication. Baza na télécommunication, c'est bien. Baza numéro, baza na bango na commission télécommunication, baa na macop, baa na basection ebele, baadministration réseau, na biloko. Eza casto. Wa première ri wana na bilala akos'inscrire wana, c'est vraiment bien. Bajabe. Soki mo eloko ezali wana, otekeli tata po oyebi na bandali wana na nini na Maisaf, Janvier Mindobo, mobali ya Yasmine, bana na bango baza kobanda classe, mpona mema mwa kado wana. Batali mpe boye, papa mobali ya yo, soki kaka soki ngai na lubeni yo mpo bandi kutuba katuka katuka kuna ngediaka dungwa. Je ne sais pas soki mokongo ya liboso abala mongo. Les gars, les gars, les gars, les gars, vous avez mangé, non? Non, non, moi je pars déjà. Nde koyebisa makambo ya français, koyebisa nga ba non, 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 ili wango nani? Aza koloba "vous avez mangé". Balobaka bongo soki bato balingi balia. Allons-y alors. Hein? Nga nakei. Ata mwana voiture. Mama, oh, ozwi nga mbongo ezalaki na na poche na nga na liboko nango ozwi. Tu m'attends en voiture. Papa, otika malamu. Ou bien je ne donne pas. Franchement, parce que comme vraiment, c'est de la comédie, papa. Ou bien je ne donne pas. Comme ça, tu ne vas pas. Ah, te te, papa. Ngo balobi mwana mobali alika asekela tata na ye. Zila kuna, naza kuya. Voilà, j'espère que Estro bouti kolanda esali bongo plaisir na bino nyonso baoyo bozolanda biso. Et pourquoi pas à mon vieux Fabrice Kelani Mbambi, balobi talaka moto asimba Sonabra Congo. En tout cas, mon vieux, bambote ebele. Et pourquoi pas na Simplice Mwanza Bilembo, balobi papa na abondance, na Genovite Masamba, mobali ya Debora, babi talaka vieux na moko akoti makambo yango. Un grand merci na bino, un grand merci na bocadre oyo bayambi biso na kati ya Délicate, napesi bango un grand merci. Pourquoi pas na ingénieur Confiance Kama oyo vraiment aza bongo manager ya kati ya espace oyo Délicate. Un grand merci. Papa Henri, toza awa, tozocontinue na yo. J'espère que yo moko ntongo otala bilima oyo, j'espère que esalaka mpe plaisir, esepelisaka yo mpe, mpo eza mosala oyo mpona. Mais ce mpona baoyo baye mosala yango sika, oyo bakomi koabuser na mosala yango, conseil nini okoki opesa bango? D'abord, il faut que ba balinga mosala yango, parce que art eza bien, epesi biso lelo baavantage ba ebele, epesi biso bavaleur ebele na mboka. Tokóma considéré na baplace ebele, vraiment epesi biso baaudience ebele. Donc baoyo bazoya lelo, batika ko d'abord batika baaventure to kozwa yango na bablague, parce que mosala bazwa yango na baje te. Tolobaka bien ke mosala eza papa na mama. Soki oyo ozwi mosala na yango na sérieux, ekosala mpe ke mosala etombola yo. Soki ozwi yango na sérieux te, otombama mpe te. Et puis babiso baoyo toumeli e bientôt à 15 ans déjà na carrière yango, soki oyo ntango oye osali déjà combien d'années, ntango mosusu pas même une année, okomi olinga ke osakana na eloko yango, en tout cas ezala bien te. Tia sérieux na eloko ozosala, lobi omona litomba nango. Tokoki oyeba, papa Henri, barelation nini oza yango na baninga no baacteur ya bagroupe mosusu? Est ce que bozalaka na barelation ya bien to nde toyebi na biso mpo bino ekóma yango site na barando wana mpenza? Yango ya kobomba te, eza vraiment likambo ya kolobela, parce que amour entre bino vraiment ezalaka nango te. Bokoma voir même kobwaka na bamaladi oyo eza yango koni, oyo eza yango vraiment koni. Bokoma même kobwaka na bamaladi, bolingo eza te entre bino. Sikoyo yo moko personnellement, relation nini ozala yango na baacteur mosusu? Bawaila, naza peut-être la seule personne oyo na monde ya art nakozala na rancune na mutu te. Nde nalekaka na télé, naka na rando na mutu te, naswana na mutu te, nabunda na mutu te, nawelela na mutu te. Mwasi donc naza unique na genre na nga to na façon na nga. Mais oyo nga nayebi, na évoluaka bien na mutu tu. So tokutani, topesana mbote, tosekaka. So nalingaka yo, natalaka mosala na yo, travaillaka bien, namoni yo, ngai biso ayaka. Natala eloko no moko bosepelisa ya nga, continue toujours kosala bongo. Et puis surtout neti na baleki na na petit na nga moko bajouaka na groupe Nana Lumière, Papa Mbika. Nalela acteur wana na niveau moko nayebi te, ajouaka bien, donc soki otali na okaka bien. Nabengaka ye, tosololaka, ye mpe soki azwi telefone avandi mwa ndaki, ah Vietnam na Ngalema. Ndenge nini? Ndenge nini sante, ndenge nini palais, ndenge nini Fantomas. O comprendre? Eh. Ezalaka bien soki olingaka moto omoni il faut kolakisaka ye kolingaka ye. Soki omoni eloko ya bien yebisa ye eloko ya bien. Soki ya mabe ezali zala sikoyo na façon nini okoluka ko kopesa ye mpo koexplike eloko ya mabe oyo omoni mpa na ye. Parce que biso na art eza mwa compliqué, moto mosusu alingaka ba fleur alingaka critique te. Mais neti nga nalinga na nga mingi kutu ba critique ke ba fleur. Parce qu'à partir ya ba critique nde esala ke au fur et à mesure ntango travailler na améliorer savoir faire na ngai. Mais babi na banzonzi mpe il paraît que bomekanaka makasi poudre ya moninga osalela te faute de ntango moninga ozobanga kosenga mc elongi yo otikala na ba bouton pamba. Bon. Mais pourquoi? Bayebani bato basala na babiloko wana eh. Nga de façon na quitter ndako neti na tourner nzonzing na nga na se prépara vraiment en conséquence. Nabimi nayebi ke non nakolata tshongai na nga wana we efusa na na pantalon na nga nayebi ke nakofile boye na na costume na nga nayebi ke nakosala yango boye nabongisi poudre na nga nayebi ke na na brosse na nga naza na miroir na nga nasala vraiment effort ke na s'organiser ke nabongisa biloko na ngai. Et puis naza déjà na sac mo nayebi ke ezalaka sac oyo ezalaka juste pour na tournage. So na obima eza déjà na ba biloko tout na sokoli yango na arranger na classe yango déjà evanda po bakobengaka kaka brief so na na ndako te. Ntango otinda moto oyebisa so moto ke zwa oyo luka nini boye atiaki place boye tala oyo eza pai boye te. Kende ka na ndako tala place tele omona sac na ngai eza récupérer yango oyaka nango ntango oya nyonso eja ya koka na kati. Nasala plein fort ke nazala mais bayebani bao basalaka ba biloko wana nga na ba classe wana nazalaka te. Mais non na ba artère ya Lisboy place yo wuta relation na bino ezalaka ndenge est ce que bokoma kobeta na bakara to mbote ezalaka nango? Na vivaka tout na na vivaka bien na mutu tout. Na vivaka bien na ba masa na ngai na ba petit na ngai donc to évoluera très bien. Soki tomonani mpena tokosekana topesani ba mbote to évolue très bien donc cool. Ebona leader phénomène. Donc en avant te. Mbote mpe epesamaka nango soki okutani ata kobenga ah, prise nde nini ezalaka nango. Bon, malheureusement nano tokutani te. Moko tokutana topesana mbote. Na tokutani nde te. Mais quand même aura prise ezalaka nde nini okobenga prise te kende ah prise eza nde nini ata mwa mbote même jour anniversaire ni ah ata mwa joyeux anniversaire. Tirsa napesa yo exemple moko hein. Omoni na ndako so bwana mwana moko boye ya moke eke oyebisi mwana wana na ntongo alamuki kende epai ya artiste ya Tirsa apesa mbongo ya mikate aya kutu elongi ekangama na na mbongo te lobi natindi na na mbongo te troisième jour so natindi ata aza moke aoboya aoboya koya mpa na yo mpo ya nini mwana otala d'abord expression faciale na yo ntango ayaka koyebisa yo ezalaka comment. Et puis mwana appréciaka moto oyo amonaka kilongi na ye à chaque fois qu'ezalaka na gentillesse envers ye. Donc toyebi ye mieux koleka bino. Nayoka goût ntango nazwi telefone na ngai na compose numero nabengi mutu oyo akoyamba ngai na esengo. Et puis apesa nga goût mbala nsima nabenga ye su. To soki nakutani na ye ata ya mona ye ngai te nayoka goût na kati ngai ah, namoni nani oyo na traverse rapide na ye kuta na ye prise. O comprendre? Parce que ntango yo obengi mutu ayambi yo d'abord na esengo te, soki oyebisa ngai obenga ye déjà mais ayambi yo na esengo te. Mais ntango tozalaki na na problème bosupplia moto à plusieurs fois pour que bozonga boza ensemble bosalela bato mosala ndenge bosalelaka bato auparavant. Moto akangela bino motema lokola bobima na mwasi na ye, nazwa courage nabenga ye avec facilité pour que pour tosala kutu mosala oyo bato tu balingaka apia biso chance te. Bon siko kobenga ye siko na mitunaka moi yango moso ovandi omituna est-ce bakoyamba ngai, est-ce akorépondre nga bien po yango olobi bien akutu ke mutu kutu tovandi na ye groupe moko balonge bakeye komi oyo tobwakeli ye mbasu bosiko nga to na batelefone abengi baloba naye nasala nini. Donc kobanga fo ezala nazobanga nanu malamu avobenga mutu tokutana nanu so namoni réaction moko ya bien après kotinda nga ntango sama obenga ye mais tokuta ye nanu te na obenga ndeni so bayambi nga te oderange nga te. To so bayambi nga balobi na nga bayambi nga bien te, eko déranger ngai, ekosala bien te. Ok, merci vraiment, papa Henri. Merci na bino nyonso oyo bozolanda biso. Tokómi okóma mpena na suka émission na biso. Papa Henri, tokoki koyeba baambition na yo ezalaka nini? Un jour osala nini? Un jour okóma nani? Bon, ya ebele ya kosalela bato ezali vraiment, mais kolala kolamuka, kola azo orienté na ndenge na ye. Et puis babiloko mosusu nga na préféré mi ezala basurprise, parce que baidée na nga na ko préféré te korelater yango kaka na télé boye. Motu to ayeba Jack elobi apensaka kosala boye, mona motu moko adevance nga asali yango, esala nga bien te. Faut avanda, bazalaka surpris, bavandi, bamoni kaka ke eh, asali eloko moko boye. Ah, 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 tipo aza mystique, faut bongo. Maintenant, basouvenir ya mabe to ya malamu? Basouvenir ya malamu nde tovandi no jabu, eza souvenir ya malamu. Et puis lelo Jack naza na nkombo na mboka oyo, bato baconsidéraka nga, balingaka ngai, bapesaka nga bafleur, bapesaka nga bacritique. Eza déjà souvenir ya kitoko mpo na nga oyo naza déjà papa Henri, ça me fait déjà du bien. Ba mauvais souvenir? Ah, comme que c'est déjà consommé et puis eza déjà enterré, hein, c'est vraiment pour moi c'est pas vraiment important, eza déjà enterré. Bon, nabosana yango. Ok, merci vraiment à vous, fidèles téléspectateurs. J'espère que vous avez vraiment branché et belé pour nous kolanda biso. Mais pour nous chuter, papa Henri, tout très vraiment un minute mokie parce que Samuel Osa a déjà si. Il a évité moi quelques salutations na batu na yo pour que tout chuter na. Ah, merci beaucoup. Nayebi ke bato basepeli komona ngai et puis bayanga baolanda ngai avec beaucoup de respect. Napesi mbote na les pacificateurs jusqu'au bout, le vieux Vital Kamere, napesi yo mbote ebele, les pacificateurs jusqu'au bout, Vital Kamere. Napesi mbote na les producteurs Gabin Manesi Mbundu, VOA Dega, napesi yo bambote ebele. Napesi mbote na mama Lili Amina, mare asalela biso basamusa moko na ya mystique. Mama Lili Amina aza dega na basamusa na ye wana. Napesi mbote na mama Mami Lutangu. Napesi mbote na Belinda Poadi, Belinda Poadi, mama na Brian, napesi yo bambote ebele. Sans oublier Janvier Mindobo wana pene ya ngai ya kati. Napesi mbote na grand prêtre Gilles Onyama. Napesi mbote na ingénieur JP Kiskyungu Olimuteba, géré 100 kilo, porte-monnaie magique Jimmy Bosange, napesi yo bambote ebele vraiment. Voilà. Nayebi te contact na ngai. Après to bato batali ngai na émission oyo, alinga so wana artiste na bango, mambo ebele osala bango, ezali plus 243 89 74 35 535, 89 74 35 535. Artiste na bango aza wana mpona kosala na bango. Voilà, fidèles téléspectateurs, j'espère que nous sommes arrivés vraiment à la fin de notre émission. Vous qui avez aimé cette émission, dites merci à Samuel Bongeli parce que c'est lui qui a assumé vraiment la grande équipe technique. Pourquoi pas à tous mes chefs de CBS. Là, je pense à mon Dipro, Dido Makwema, mon Dipro, je te salue parce qu'on peut une opportunité. Wana. J'ai dit un grand merci à ces beaux cadres délicats, na Kinsuka, baza bongo na avenue Kutu numéro 98, bon, on a plus opportunité, wana numéro 64, 68 plutôt, na Kinsuka pêcheur, bon, on a plus opportunité, wana ya kosala émission awa, pourquoi pas na manager na bango Confiance Kama oyo vraiment apesi biso mpe opportunité wana. Na bino nyonso oyo bolandi biso, napesi bino un grand merci. À l'honorable Pegi Sendwe, bambote ebele. Na bato nyonso bolinganga mille faladia musket, émission ya bino yango eye, bobenga, tokosolola, bokoma mpe tokorépondre mpe na bapréoccupation na bino. Ngai na bino tokutani bongo prochainement avec un nouveau invité. Au revoir.